Quel makila to le makila ya ngona sko le makila règle. Si ko ndinga zana mami mikolo ya mobali mobe ya sika boye ba yeka nini te. To ba nzambe to sambela biso nyonso emerke to sambela. Soki Karine ayokani na Cynthia Wadol, ayokani na Pamela Shekola, ayokani tout consort wana. Eza problème te. Mais mukolo Karine ayokana na babengaka Juvenal Kibala. Mukolo ngai na otika soutenir Karine na Chine. Oui, likama makila oui, likama makila eza ya solo. Pe liste ya batu balia makila ka minte ezobima. Wana informer. Donc nyonso oyo epima lelo nako finga nyonso Karine ofinga malelo c'est Juvenal. C'est Juvenal Kibala. Liste Dondi alia makila. Centimètre alia makila. Moi te ba ne ba sa ba bonde la kala baronne chaque jour na WhatsApp. Karine tu es toujours ma chérie. Bon OK pour sikati pour alia makila. Karine Mokondi la baronne. En petite sœur chérie, ma biso boye. Kolimbisa mutu, eza kobosa na likambo te. Pe confiance, exclure contrôle te. Kobosa na te. Ba vidéo eza ya mafinga o ba finga yo. Ezali. Mais ba vie privée eza toujours dès to benga en privé eza la privé hein. Kobosa na te ko limbisa jeli cho eza kobosa na likambo te. J'ai la finga oza matrice toza ba trompe te ya boti kobosa na ti pona boti te mayokani na ye na ebite soki Maman Charlotte mdatindi yo tellement bon nzambe kota Maman Charlotte mingi yo kana na bango oui problème ya ti oui ya une star Michael Jackson na YouTube maman YouTubeuse autorité morale na bango nyonso ndeza la kami te boye ba papa sika pa bima dana ndako feli wa mudu so yibe. Mais là, ngai personnellement, biso te menga personnellement nga place manoye biso boye la baronne vie privée. Et ça là toujours ya bomba na salon. Là papa sika mais ce papa sika faut to la mele makila Karine ngolo azo de régler ti. Ce ko erande fois comme on a makila na biso biso na mukila to biso na ndinga sim. Faut comme on a makila on peut sa Karine il faut la mele mobile na ya sika. Ce que azo régler tes poils. On est dans ma maison, ma solo, ma spiritualité. Ma spiritualité. Quand vous regardez la béginganga. Masolo ya sike bandi li pate la leli nanye e la leli yo ngaite talaka masolo ngo ndenge bandi nango balobi Congo Winner TV nde masolo ya makasi Congo Winner TV nde eza mboto ya mobesu me ya kokauka te Congo Winner TV nde eza ok o s'abonner belé to zela yo mutuza olala o s'abonner na Congo Winner TV mbule zobeta biso to s'abonner na Congo Winner TV Congo ya balongi TV na yo TV na nga TV na biso s'abonner esika we bandolanda le diber yango yo miraculous o s'abonner massivement na Congo Winner TV eza chaîne ya balongi un peu de tout quoi. Abonnez-vous très massivement à Congo Winner Télévision, chaîne Nabino, chaîne Makambo Balobi. Awa esika sombobere yabima na 14h. Expérience Nabino yango. Oyebi kambayo leka webi boro babunza. Awa na Congo Winner Télévision okomona historien avec le masoro en 1960. Alors qui s'est ndenge ni batonga kazanda monene keba na 1970. Okoyeba histoire ya mboka. Abonnez-vous très massivement, vous ne serez jamais déçus. Un peu de rire. Aïe. Ah non, Kolosuga pesi ya dega konkolonde. Aïe bo pesa nkolo apesi biso nini. Kolo apesi biso chaîne ya kitoko na Congo ya Congo Winner TV. Congo Winner TV. De s'abonner massivement. Bafani ya Faché Kalombo ya Haché, FK, beau s'abonner massivement pour Awa, l'eau ya bien, pas émission ya bien. Moi particularité moi ezali au monde a raté partout. Awa au monde on a posité. Obino boebi na na moto mais moi au poste ça rapenaté. Donc beau s'abonner massivement et vous ne serez jamais déçus. Donc là, je vous assure. Yé,
Congo Winner TV. Na Congo Winner TV. Olingo talani, olingo talabagage, olingo talabathéâtre, olingo l'émission, mais écoutez après c'est une système, na Congo Winner TV. Na Congo Winner TV. Nous sommes pour ça. Hôtel, binga massivement, le s'abonner, le s'abonner massivement na Congo Winner TV. Ngana qui s'abonner, il s'appuyer à s'abonner. Pas tout ça kawan. Tout le mois. Ce que dingo talanga na Congo Winner TV. Bonjour, bonsoir. Fidèles amis téléspectateurs, selon l'heure, vous allez recevoir mon émission La réalité de l'artiste avec votre humble servante Berika Kalonga, autrement dit Mercure, la bébé de sa patronne. Je dis déjà bonjour à ma patronne, maman Sarah Kabunji, moi soit le Kingolo na Mwindu. Boubak c'est là qui est toujours la Cléopâtre. Et puis derrière les caméras, je vois Zuma Tumba, Ouassimi réalisation. Donc voilà, toujours apte au travail. Donc voilà. Et puis je dis un grand merci à tous nos abonnés qui nous a donné confiance. Sur confiance, continuez toujours à s'abonner, vraiment nécessaire pas, abonnez-vous toujours massivement sur notre chaîne Congo Winner Télévision. Salon Célino depuis na Londres, là où la famille de ma patronne maman Sarah Kabunji eskani wapi bakena ko se faire belle, ko se faire coiffer, donc Salon Célino. Donc voilà, et puis j'ai dit encore bonjour à papa Benoît Mbala bisika ozali yao yangoana, et puis j'ai dit bonjour à la famille Kalonga, famille Mwamba, à mes 3 enfants, Darel, Ange et puis Moïse Tumba. Donc voilà, les lots émissions, les lots la réalité de l'artiste Ezaya Kouinda, Ezaya Susu Yakuinda, les Susu Makasi, parce que j'ai déjà mon invité, vous bien invité nanga nenga tutu kakaye a pesa kamakamwa tutu kakaye monique no Berika Kalonga azalaka toujours na plasma, vraiment on a s'na présenté déjà azalaka toujours na plasma pour plasma et si la news ezali yé déjà sur la côté maramongo Ezaya Kouinda. Aujourd'hui on va parler d'abord de Karine Mokonzi. Tozongi sous Karine Mokonzi. Ah maman, eza nini yango na internet komika Karine Mokonzi zonga bo Karine Mokonzi ki bo Karine Mokonzi depuis 2020 ezaki Karine Mokonzi na Karine Mokonzi. Bomona ki bino na Congo Winner ndenge totele même Karine Mokonzi ya libala na ye eke zongi, donc ba place ma peto za ki na la Chine mobima ba loba na Congo Winner télévision makamwa ya libala Karine Mokonzi, et bien après et simba ki lisusuté mama. Ah, les sous comme sous likambu ya makila. J'espère que ba émission oyo ya makila oyo bat balandi yango tellement ebelé mais na Congo Winner sous toye nango li sous ya makila o Karine Mokonzi azo senga era makila na ya zongisa. Donc et comme makila azongisa makila yango eza nini makila ya nini ya muto makila, donc makila wana to développer on a monté na développer on a plasma to ba to découvrir makila o azo senga era eza ya nini, mais finalement internet les années non ba comme obéi sa dontologie ya journalisme, c'est pas du tout normal. On a parlé de Karine Mokonzi 3 mois, on parlait que d'elle. On n'a pas cessé de parler de Karine Mokonzi pendant 3 mois sur internet, mais qu'est-ce qui ne va pas? Et aujourd'hui comme il est comme ya makila ceux qui on appelle les sous-soutés, Karine Mokonzi ayokanina équipe nationale ne yakala avant la Chine. Donc à côté c'est ce qu'on boulou et que na kati la Chine puis nous webi la Chine nenge soutenaka Karine Mokonzi. On a ce quoi à côté c'est ce qu'on haine, à côté c'est conflit. Ok, ça qui ton côté c'est pas du tout normal. Tant au monde que non c'est l'équipe mobo et bat moba soldat na mobo bazana qui na mabele a bazo bunda pona yo ok jamais sous ok no yo kanana bae oyo o la Chine azo ke bazo ke no critiquer pona yo. Ok aussi so sala ngote mais tu l'as fait. Au Saliango, au Zonganina, nini équipe nationale no yakala avant la Chine. La Chine bada dessus
Ils sont vraiment dessus. Donc voilà, Nazanga Moroté. Plasma ça déjà. Ah, bonjour Plasma. Bonjour na abonné Nyon sur Congo Winner Télévision. Bambo Télévision Belé, la reine des ma vendre. Identité à famille, so botimo na za michimini était assez bisoté. Surtout na de famille bale, biso ba ba cité. Bonjour na baina sur balinga mingi. Bonjour na lode mavumisa. O alongolanga alors quoi ça c'est liban na vie là le dema vumi ça na kati Amsterdam ba motino ebele place aux ali papa ou mais là vraiment bonjour na ba nyonso balinga place maming bonjour pe na ba o balinga ngate banguna na ngai bonjour na ba abonné ya mwasi o bo finga na mwana nga ba bonjour na bino. Ok, plasma. Yumoko qui dit sommet na tu peux sommet a wali kama Karine Mokonzi plasma to yubi ke no bino la Chine boza ba soldat ya Karine Mokonzi boza ki ceinture ya Karine Mokonzi o bana ko soutenir Karine Mokonzi depuis ça fait déjà année passée 3 mois bino mo yebi ke no nengo le kana Congo Winner bo lobali solo ya Karine Mokonzi mais lelo siko to yoki lisusu ke no pito pa les koti toyoki ke no bulu ke koti Karine Mokonzi atiki sous la Chine azongi équipe nationale ya kala. Tiki la Chine te, azongil pe équipe nationale te, mais a sali réconciliation na ba camarade nae. A sali réconciliation na ba camarade nae, je ne sais pas pourquoi. Et comment on sait la réconciliation sans que la Chine baeba? Parce que ebele ba surpris. Ebele toza surprise, eza problème te, mais Karine a sali o eza posa mutema na ye moko yebi ndenge ausuka nango. Ndenga mabete po batumsu bazarana bavandi ya kati moi je m'en fous hein nga na soutenir Karine Mokonzi po na linga na soutenir Karine Mokonzi te po Karine atindela nga 50 francs te na soutenir Karine po nga mona sepela ko soutenir Karine po mutu moko batu nyonso bako sangana te ba yine mokili mbate na moni ayokali na Pamela Shekola Cynthia Wadol Jaël Show eza mabete to bana nzambe to sambela biso nyonso emerke to sambela soki Karine ayokali na Cynthia Wadol ayokali na Pamela Shekola ayokali tout consort wana eza problème te mais mukolo Karine ayokana na babenga na Juvenal Kibala mukolo ngai na otika soutenir Karine na Chine donc nyonso o ebima lelo na ko finga nyonso Karine o finga malelo. C'est Juvenal. C'est Juvenal Kibala. Voilà, il y a Karine Mokonzi la baronne, ma petite soeur chérie, non, il y a boye. Kolimbi Samutu, eza ko bossa na likambuté. Paix confiance, exclure contrôle te. Ko bossa na te. Ba vidéo eza ya mafinga o ba finga yo. Ezali voir même combo ba pesa yo si lelo e kangama ona nzoto parce que combo ko bambe kangama mutu ndenga na benga anima kaku lelo ba tonso ba benga makaku bref bo monde moura de la presse a publié makaku bo moni yango donc ya lelo ko bamba e kanga kana ndenga muketi oh yango no yebiso ka kezala mayele mutu lokwa Jaël Show o yo kana ye problème ya na muti mais ba vie privée ezala toujours dès to benga privé ça la privé hein ko bossa na te ko bulimbi sa Jaël Show ça ko bossa na likambuti Jaël la finga yo za matrice to za ba trompité ya boti ko bossa na te pona boti te mayokani na ye na ebite ce qui maman Charlotte mdatindi yo tellement bon nzambe kota maman Charlotte mingi yo kana na bango oui problème ya te mais loko bit ngai personnellement biso te menga personnellement nga place mana oye biso boye la baronne vie privée et ça là toujours ya bomba na salobi et là on le barra sur réconciliation na ye na batu na ye ya équipe nationale. OK voilà tolongwe wana likamosko ya makila babili kama makila o Karine Mokonzi azo senga kama makila plasma likama makila o bazo senga yo loko oza base wana kati la Chine na yebi ke non vérité lelo toyeba nini o Karine Mokonzi azo senga era likama makila je vais mieux placer ya ko expliquer biso likama makila zani oui likama makila za solo pe liste ya batu balia makila kamite zo bima on est informé passe boti à la suspense oui
Liste bima. Dondi alia makila. Centimètre alia makila. Moi te ba ne ba ça ba bonde la calabaron chaque jour na WhatsApp. Karine, tu es toujours ma chérie. Bon OK, pour sikati. Pour alia makila. Quel makila to le makila ya ngona sko. To le makila règle. Si on dit azana mami mikolo azu mobile mobe ya sika boye ba e kala minute. Boye azana star Michael Jackson na YouTube, maman YouTubeuse, autorité morale na bango nyonso. Ndeza la kamite boye ba papa sika. Pa bima dana ndako afeli wa mdunso yibe. Boye papa sika, mais sko papa sika faut to lambele pe makila. Karine mikolo azo régler ti. Sko era ne fois comme na makila na ete so biso na mukila to biso na ninga sima. Faut comme on a makila au pe Karine, il faut l'ambela mobile na ya sika. Est-ce que vous réglez tes points? Tiens, on est dans ma ramonnaise. Ma solo. Ma spiritualité. Ma spiritualité. Quand vous avez un bébé ganga, un bébé ndoki, ba traiter nyonso. Oui, biso linga eka bongo. Tu linga la baronne bon na kindoki na kinganga na za guma kasi. Sko ekomi na point nini kino ya osenga na ba makila ona elo nino ba weli po lelo Karine Mokonza na osenga era makila. Mutu aluki makambo nyonso mwana mwasi o azana Canada za munoko soi mabele minene lokwa ya komisa ba mbwana ba nyawa minderi. Marie-Laure mwaka munoko supu femme sel. Nandenge ba neige zo kwea kuna na Canada na ite soko zo sukapi. Kizengi wana nde basoana era na ite sope era si ba na video na ebiti. Ale Azu voice oyo azu voice o bandek ne bando ko finga na la baronde bando solo la azu ngatini Marie-Laure mwaka lokola luka ba abonné atika mama na ena bana oyo ya sundola na Kishasa na nzala yango fa luka ba abonné aluka mbaba vimba mbango ndo muni amemaki voice wana na TV po ba yoka yango nde na baron asilika bite ngato bando swana na osenga o chenette na nga na osenga na chapeau na nga malgré chenette o PSD pa mutuna comme pa na ngate etkali chapeau na nga sope ya nini anda lo bana nde nini voice oyo ekoma na TV loko misale otsali ke basa la video na kombo na nga po o humilie nga sina sambo na nga kala nga sina sambo na nga kala jamais na ko tika yo po kombo ko sambo nde Karine Mokonzi po mutu nanu na mona mutu lo Karine Mokonzi te ata utunga na ya mo makambo ya mo na koleza na musupe na kokate mais mwana na supporta makambo na tini nga na tuna ne mission nga bimela ba ono la landeni makambo bele ba rankine bele ba tozo na la ma bien kolega na yo ebisa ngambodo azana lesi mo tena ya munene aya munene po aza lesi era nde yango komeke la baronne c'est bon ça va loko cha munoko tipe munoko mingi na osengo ske loko oyo kokozongisa te zongisela nga makila na ngai o na ya règle on a lambela yo na viande yango moni la baronne no senga makila sana ninga mabete azongisele makila na ye ba po biso na Chine ya bongo eza wana idéologie la mami alamba makila règle oui ya ye simba bongo ngape ndi na abona pe na oya ngai tamsusu ngaso fimi plan otikali bongo mutamta na méthode na ngasko pe na méthode na ngai o ngape na salaka po ngape blague te ngape amutu to azala ex na loba ke to lingana ya maloba ya makomi mais soto ko eza pela ke to kuta na fara pela to sangisa mutu ke nzoto en tout cas yaya ngana kima bango na lingate mtu ponde na bonza bonde na koma na masali bana na koma okima bona lingate poso amoni ngabo akokate e koma ka oto zonga na omoni ngabi pardon mamba ozonga na c'était pour donner ma vumi ça déjà wana un bon neuf na milliardaire et si bate yango moni po ngape na méthode na parce que la baronne y a une méthode ni yango na makila donc era kamola makila la baronne y a règle zongi c'est pour mikolo régler donc il faut ça makila pour bala mais la papa sika police ta makila ba lia makila na ebele ba tia munoko ba lia makila règle Karine siko bazolia makila mais en même temps pe bazolia makila mais bako kama lia loso et problème est boso ba kabone eza ba délai kasi bobi que nazo mutalie makila mutu na technique na po tikala Karine Mokonzi ala niveau ba Rihanna est Rihanna ko bala na mobali po ba fana ne 3 c'est banindeni so bo lingani bo vandi et avec contrat et sili la baronne atali sinzela ba konsusu po yenda za bongo wana mwana muswahili yande na wana za idéologie na to changer ti o epingle il comme moi maniki awa maniki alia makila alia makila règle Karine na madesu na loso mais ba tout n'est pas maki lokamba mukuse kimbili kuyu e moro awangana c'est que ça na ba preuve na kastan o tanga na biloko muto na liaki o alia loso na madesu yemo mutu na ya rappela ke na TV
Rappelez que en pleine émission, rappelez que yo so wanga le makilate. Ya yezaki na loso na madesu. Akoma ngala lia na papa matin sabilia ya tema liaka. Maliaka yo oh. Yo lia papa pati. Ke bo bangisa papa déjà sika sike bo laka okabona ba papa. Autant papa sika dola na mambo se ba ngapeze na ole suma kilo ngona pe abenda. Est-ce que moi sur le quoi Karine Mokonzo za le quoi bitabe mon fude mon bala robo ya. Attends ba dur na minoni bo mama kilo bite ke no pe kopisa. Oh bon bitabe na yo. Yo mona fi ba publier mutakala na ya tamboli na ba page mais mon bala uti pota binga linka fi wana ba publier ke nyar ni na CP na ngoma kasi na yo bala ba mie na poto. Oh Tala, au moins, on est au 21e siècle. Makabo bino bomo les ama bé. Natao. Kito. Abi arolo abi était moi ça la mina na makila na règle tena ke pas Karine mon côté Karine il faut lambela na makila na yo kama makila na kata vient des alandi. Yo so mona ma bé zo banga lukuta ezala mutu penda la la reva ka Karine. Abi nga Karine faut lambela na makila na kata vient de na lepo na. Parce que moment était que non d'autre part ce tobito zon sous sima muke ba déception au Karine Mokonza zo pesa bino muke obité que notre déception mo so yoye so plus grave o s'attend nango te que non déception mo boye so plus grave parce que so tali bien ranenge Karine Mokonza yo kanina ba tuka ndingo lobi que non yo kanina ba so bato ya kala ka ndinge so loba wana au moment que notre déception mo so yoye li sous makasi na la Chine o bino boko supportant monter pour na mo na dia malgré bozo loba boaki na makamwa Karine to bi ke non ndenge boloba ka ndenge bo epengla kango na monike par rapport ne marambo yuto salema na moni moi réservation eza mukie donc ce qui le lot déception so so yi makasi plus que oyo na loba non déception yango on a zo s'attendre nango boki le lot ke non Karine Mokonza songani azongani na héritier wata réaction eza andeni. Karine Aza chroniqueuse, elle fait la chronique musicale en plus Aza musicienne. À sa musique naie, moula soyango ezo ça arrache na YouTube, bo télécharger yango bo consommer yango et ça la bien. Karine Tsoka zonga ni na héritier eza ozala mabete parce que ngai na lingaka nde Karine. Personne muto aza contre ye na ko bundela ye. Mais ceux qui muto aza pour Azana Karine Mokonzi même moral. Pourquoi non touché? Non touché était. Dans sens où on a pas battu belé bandon c'est là na lobaso et nini. On a très sage. Pas moi maëlle. La première na YouTube ou les Sanikolo. Les libérés on est là ma fille me la tête. Eh tout ça on a té. Mais bon c'est. Ça va Karine Mokonzi ya baronne. Dans cette on va m'envoyer à moi cité. Karine tu as un héritier et ça tabouté. Pour Karine, Aza musicienne, Karine, Aza chroniqueuse. Elle fait la chronique musicale. C'est malgré elle trouvé normal parce que la fois passée tout ça qui est émission non et simbati na loba na yo eko simbati dans le sens que parce que ba tout oh ba chroniqueur oh ba soutenaka héritier Watanabe wa yembeli biso nzembo je suis désolé pour la base no so bazwa déception na mukili baza désolé pour afinga Karine ce yo lo pour mutu nyoso yo est-ce que o tika atana loba te c'est non tiko lo temps so finga na minute to finga yo et ça bongo so ko finga ina minute to finga yo ozala nani to finga yo mais ce qu'on a la même morale ce bazan la même morale bazan la même morale to fingo point bazan la même morale mais ce qui ne bazan même morale te Ranki nezali to bundela ye parce que biso la Chine to zawana pona Karine Mokonzi ngai eza Karine Mokonzi Karine Mokonzi ayoka ata lelo so abika ozonga na centimètre wana eza vie privée na ye mais vie na ye kaka ye moko Mokonzi ne Charlotte Abotaye ndenga za chroniqueuse muto aza contre ye nga na zawana attaquer bango elombe cesse moto ya tembe na zawana mais muto aza na même morale muto aza que la baronne nga finga maté so nga na finge poani mais so nga finga yende Ndoloka rien dit kajinga. Mwana muluba moya kizengi ya bololé. Osoloka na leki no malamu. Bozalaka na bien. Makamba libala na René Makonde le toka Karine a côté la bundela o makasi arrête kajinga. Mais au décevoir na niveau moko ba dalaka ba voice e bimi arrête kasinga songi. Ozotonga Karine na Blandino mari. Batongi ke nini? Photo e bati.
chronique nini yo qui voice on a chronique c'était Olanda ba information na lobby toki ko landa information mais lokwa yo moko zawana tango zo loba déjà que notre ba voice oyo lobby boy parce que bino boza la Chine on n'est pas là pour na osuneli mais to loba que non voice ba loba ki boyete toki ko yoka yango Blandino Mari aza makangu ya era Blandino Mari aza makangu ya era Blandino Mari aza mbanda la baron na ndenge na era ti problème est ngala olobaka boyeke mutu aza mutu surtout na monde na biso ya TV naza na confiance à mutu te de même na yo ndo ozabe ko na confiance na ngati ko na confiance na ngate pe oyebite tamsu na ko so mbongo ba pesa ngamo 50 mo 100 na luki moyen na te kayo na sama bipuna Ariette Kanjinga aza sitoge ba boso na mona mulu ba bololé c'est Ariette Kanjinga ona mulai na ona munene na ona makambo sala kana ebela mutu pour Ariette atanga na ye wana na boya ngote c'est une femme très intelligente parmi ba promotion na bango nde ba salaki ana TV Claire Awa Ariette azaki parmi ta osa na chaîne ki bambishi toi foza na mutu lokwa omba poto ngo ki jusali ya pasa mama songi bamboto ne bele place ozali na lela fo yo mo yebi to beta kat Ariette Kanjinga na yebite so malili ya poto to koboma koma divorcer ndem te commission boy en tout cas naza dessus encore une fois naza dessus pour na yo et a vraiment mawa trop pour na ba fille ya poto tepe lokola ya Kinshasa parce que lelo ce qui ngai na mwana ngana zo fingama bake beaucoup plus loin ya ko finga famille na ngamba tina papa na ngana sama belé eza pour na proche nanga eza pour na mutam so ngana eda pe belé la vie na pesa pe tam su mobala poto esungi epe mais lelo se permettre ya ko pesa moi si wana ndoki wana opese makambo po moi si wana afinganga soki alobi ke ngana tsaka tumba kuna boya ngote na kana sini te tungisanga makasi te msu bat ba comprendre te pourquoi na kata asuki et surtout surtout tozana période ya mbula ya moi makasi boy période ya mbula boy na kata asuki parce que sini te tungisanga makasi na kokoka nga asuki te en plus na yoka mabe fona tsaka mai na mutu yango peut-être na tsaka tumba na wanga na ngote oh mutu utazandumba wangi ndumba te bonga mna tsaka tumba kuna na zolo pona ebiki sanga na malade etungisanga ya sinizite na wanga na mpwani mais yes quoi ça makamne ebele na kata nzoto o bat bako loba pe oyo bat pe bako ya somo bat bako yo kanguti donc ezara pasi pona mkishasa onozo mona pona biso surtout ba congolais to lingani te ata mukie Ariette Kanjinga modèle Karina Bundela yo tango libala nezo kufa grâce mbisi munokoti na matoi elongi mabe congolaise à Brazzaville za komo mibwaka ngunda na Kinshasa biso na Kinshasa to yebi ete lingala na yo lo bakana ya moseka na sundi na kebo eza lingala ba congolaise yo ka lingala ngala lo bati grâce mbisi afinga yo lokola boma yo Karina Bundela o makasi na rando wana tango bomeli bala pa ya René Makondele mais eloko oyo sali lelo te lobi te nzambe nde muto ofuta o Karina so na yo te pende singa na finga na yo te nzambe nde muto ofuta Classe Plasma avant toute dernière question na epingle non na makamocho lo ba Ariette Kanjinga pourquoi bino la Chine bodaka sensible na makambo ya Karine Mokonzi bolingana boye baté pourquoi mutu moko par exemple ako ça la réaction moko ba fingi Karine Mokonzi bokote la kemba mo boye baté non vérité pourquoi mutu wana a eu courage à finga Karine Mokonzi pourquoi mutu wana a eu courage à rotonga ye pourquoi mutu wana sali boye bo réagir mbala moko nakanda nakofinga avant tout d'abord yoyeba pourquoi mutu na réagir bongo to réagir nakanda te la Chine réagir nakanda te to réagir par rapport pour voice bimi so ya za otonga na Blandino Mari so e komi ndenge ni voice tamboli na ba page ndeni wana pour le bika to réagir ça ko vérifier ah ma chérie te à part route oyo à part route bino so boyo ki kali ba finga ye bo so ba fingi so ba fingi ye Karina za lokola mokonzi mboka yendo za befolinga Félix makasi pas à président na biso alors so ko moni Brazzaville au finga Félix yo tika Brazzaville finga Félix o réagir pour ça papa il est le père de la nation donc faut na réagir malamon na côté pas à président nanga
ngande fona bundela eza lokwa mwana nyonso ayeba ke papa bango azala maele papa zo bazala ati mwana nyonso ayeba ke mama na azala maele mama na azala ka na raison akoti la ka mama na eza bongo na biso la Chine na Karine Mokonzi yanga na bozala ba conflit beli non na makambo nyonso banda obima Karine ana défaut na ye bolobela ngo te Karine azana Karine non yoka te la Chine non Karine azana défaut na ye aza mutu parce que nga pede azana ba défaut nanga maintenant makambo belé bima Karine azala toujours na raison na poto mona ngo neke na tinenge keye zongi Jaël chose lo balelo ba yoka na Karine ba voye c'est bima tene Karine Jaël a otonga Karine et bima te c'est bima si ko tango ba voye c'est bimi Jaël a otonga Karine basa Jaël ni basa la Jaël ni pour nous me sa réponse. Alors Monique c'est qui? Au barossa Jaël bako kalinga Jaël pour Jaël. Azotonga Karine ba voye c'est bimi eza mungonga Jaël muno sa bili ngongo ke mungongo za Jaël. Nemo na arrête ka jinga mungongo bimi za arrête ka jinga azotonga Karine Mokonzi na blandi no mari. Pour muno sa bili ke blandi no mari na Karine Mokonzi na minute yo rando pour na era. Pour era façon c'est la Karine makila na ye règle liana na viande. Ah, Isabelle, grand prêtre mère, moté ma Didier Mansananga Moko. Où met la place aux en France. Président Alain, des sous à Mansananga Moko. JCK, nous les mystérieux, papa na placide na promesse, mon vie et mon privé. Où met la Mokondi Nanga Igi Asuka. Étage Asuka, Guy Asuka, na Katia France. Patron ya gamme trans. Où met la. Albert Mouyombe, Bambo Tenu Belé, Exaucé Mata, Bambo Tenu Belé, qu'est-ce que c'est? Mastananga, boss de boss, Mick Nosa, gêne pas ton Katia Cape Town, Bambo Tenu Belé, qui est né dans les laïos, moi, il va Katia Neto Betaka, Fondation Mick Nosa, Fondation Nosa Izawana, MT Nosa Izawana, et ce sont des enfants vulnérables, orphelins, veuves, banani. Ce que vous avez sungi na yo, au contacter kaka, masanangai, Mick Nosa, akosunga, pour na porter moi soutien na yo na enfants vulnérables et ça la bien. Ningabino mingi vraiment, je vous aime tant. Ningabino trop, les chouchous de tout le monde, de la folle de la presse. Clarisse Plasma, moi Clarisse Plasma, votre réaction la fille de son papa, hein? Na moi na baboti nangai. Na puis tout ça c'est à répondre ni. Ici c'est l'épreuve des épreuves, on a des épreuves. Donc c'est déjà audio au Isali. Le moins bien. Vous êtes kitoko, vous présentez l'émission bien. Bravo et belle, vraiment félicitations à maman Sarah Kabouni na l'initiative où il y a Congo Winner. Chaîne mouille bien ma casse et ça l'a bien ma casse. Par rapport à Bozo le Bawana, si vous avez posé la mouille après, je suis remis le 31 décembre. Regardez, le 31 décembre, janvier. Il y a en 2023. Un spécial émission. Clarisse Plasma a sengi pardon na yaya ya mwasi au sengi pardon vu ya ba menace ne ba kumu mema oti na l'état pour bokino samba au se mettre déjà coupable au sengi déjà pardon au Dieu ngwana je sais pas ce que vous le contraire tena tikina no ba enyo so ba yebi mungu nga ba onyo so ba yebi nga ba examiner non voice wana so ba ici après 3 ans non répondre bien pour na lelo vraiment a gagner non. Merci, nous sommes arrivés à la fin de cette émission, la réalité de l'artiste. Merci beaucoup. Donc voilà, aujourd'hui on s'arrête là et puis j'ai dit un grand merci à notre coordonnateur qui est derrière les caméras Zuma Tumba, Papa na Moïse Tumba et puis j'ai dit un grand merci à ma patronne Maman Sarah Kabunji, Lilobano Yasuka Potokabwana. Lilobano Yasuka Karine Mokonzi la baronne na ningako mingi umela zala toujours na Kenge fait l'homme de balbana lingala et Kenge eluta
koyokana eza un problème te mais ekenge zalaka ebele umela nzamba osunga ozano na kimia era azong selo makila na yo po o laisser la biso papa ya sika makila pour talaka wana eza idéologie na yo faut to respecter ango ti mukoyo mo lobaki zala bongo te ndebisi peto lobaki za bongo te mais lokola mami alobi kaka ezala bongo ezala bongo de eskalika bongo ngana naza chinoise elombe mama cc na banga etumba te Marie-Jeanne Bololé plasma awa okoleka te o béton baba kosaka awa okoleka te kozongisa boye te baleka bango makasi mona badusole etina kata nzoto mais plasma mwa olekana okoleka te sona bi oleka te o plasma napesi mbote na vie na ngai Anto Mokonzi kilandani na kati ya Italie bambote no ebele vie na nga nazolela vie na nga Anto Mokonzi vie na nga Anto Mokonzi kilandani na lelo makasi na kati ya Italie tala kaka yo nayebi ke ba surprise ya kitoko ozala na kati wana vie na nga Sefa Mokonzi umela antosha numéro sala onkande to sala rango dode mavumisa Jean Pedro umela place ozali na Amsterdam umela malgré tout ya mwasi alobi ke yo bala niau oza mbala batu oza na mwasi na bana nayebi te mwasi na bana ngo soki ezali nini po dode atikala bala mwasi ya mutu mwindu te azala na mwasi ya mundele basali 15 ans okabana mwasi ya mundele avandi tema ke oka ko supporter choc ya divorce na été avant 5 ans après 5 ans on était au kutana ndeto kutana bomona o salama alors na tout na tango to discutera belé te le dem avumisa Jean Pedro na kati ya Amsterdam Amsterdam eza ville mo ya kitoko ville mo ya bata mongo ya ba juif bavanda vraiment quartier mo ezaka calme même rambo ya kitoko eleka na Amsterdam ba inyoso balinganga mi mama Pascaline Mujinga badi banga wako etu na kati ya Birmingham na Londres bambote no ebele maman chérie mo yebi bakati ndeto betaka Masananga Isabelle grand prêtre mère motema ya Didier bambote no ebele na France place aux Ali mutu nyonso linganga na lingaka mingi mutu nyonso linganga pete ngape na lingako te makasi mutu nyonso finga ngape na finga ko makasi na lingako te mutu so yinanga na yina yo penda makasi na lingako te alors en tout cas na ozela bino na ba commentaire ba vidéo pour nga na na wifi na chaque jour na ozela bino na ba commentaire ba vidéo o ya ko oser en tout cas ko mona bino mo webi makambo na finga mi makambo ko na ba mir na ba tinel makambo mingi oyo sala kitoko makasi wana ko finga nga pe na finge mi nga na yebi basi ya poto basala concurrence ya babuku mapangu ndemo ba bujita nani Miki Kalende mama lopango basi ya poto basamba kande makambo ya mapangu asombi komene mapangu na Kishasa sombeli bana o aboti na poto bandaku po bango bazaba na poto ba oyeba makambo ya Kishasa te donc faut ba na na poto ero yo moi sa poto samba mamba perruque mais oui perruque na nga rouge na lingango makasi plante na ya original ya bien peneza penda kabelo sali inane metant des hommes des zaka ba na magasin lelo alors anima kokala je suis désolé pour toi soko lo baka ke Paris perruque na sa na ngo émission mingi ngana fia mobola te na fia mobola te moni muto biso makambo wana biloko wana tia na mutu atiaka ne ba plante naturelle ba naturel mobo ya Brésil ba oteka na Gambela ndake na osomba somi na closure ya nini ya kabelo atie nde bino bomona bo zooma ka ba photo ne bien botala o eza kabelo c'est dit kabelo c'est exemple na posture brésilienne nde ba benga na portugais donc alors quand tu écoutes kabelo tenga na otala nde ni nzamba okende ko matisanga nde ni place mala patron na ekende ko mata quoi makambo ya ba plante ce qui ni kabelo tout ça je sais pas moi donc c'est la foutaise na Côte d'Ivoire c'est des foutaises en attendant. Voilà, merci à ma patronne, maman Sarah Kapunji, qui m'a donné l'occasion d'être devant vous ce soir, ce matin, cet après-midi. À mon bébé chéri, la fille unique pour le moment, ma fille chérie, Victoria Mariné, la Camille de mon amour. Moi na benda misu benda lo comme ta fula mota koniti donc moi na ebita za kuna tina chirurgie te ya misu te po misu eza de na chirurgie ya libele ya nzambe donc moi na oyo azangisi mikolo kimia oyo anima kwanza abanda ko publier koko na ezowe soki zowa soki manzowa ale moi na za bunzu lo
Merci beaucoup à notre réalisateur qui a réalisé l'émission d'aujourd'hui, Zouma Toumba Mwamba, Papa na Moïse. Et puis j'ai dit un grand merci à Papa Benoît Mbala. Et puis j'ai dit encore un grand merci à ma patronne, Maman Sarah Kabunji, qui m'a donné l'occasion d'être devant vous ce soir, ce matin. Selon l'heure, vous allez recevoir cette émission. Et puis j'ai dit un grand merci à tous nos abonnés qui nous ont donné confiance. C'est pourquoi on est là, on travaille dur pour Nakopé Sabino News. Donc voilà, restez toujours branchés, restez toujours scotchés. Commentaire Nabino, j'aime Nabino et que ça n'a vraiment bien. Salon Célino à Londres. Place famille soya maman Sarah Kabunji qui a faire coiffer vraiment salon Célino. Je vous dis vraiment bonjour et puis un grand merci. Et puis j'ai dit encore un grand merci à ma maman Micheline, donc maman Micheline Ouasala qui est la reine de Bibelou Asala Liboso Nabino Mercure, qui s'appelle déjà Mercure Berika. Et puis je dis un grand merci à famille Kalonga, famille Mwamba, mon grand frère Dani Kalonga. Joyeux anniversaire à mon grand frère Dani Kalonga, mon grand frère chéri, vraiment je t'aime beaucoup. Joyeux anniversaire, vraiment c'est ton jour, il faut bien profiter. Et puis j'ai dit un grand merci encore à tous mes amis, et puis à mes deux enfants, Dan Kalonga et puis Safir Kalonga, votre tata est là et qui fait votre fierté. Donc voilà, moi et vous on se retrouve très prochainement. Bye.